makambo yetango ayaka vraiment ayaka pambate ayaka na ngolu na Zambé grâce na Zambé liloba na Zambé prophétie na Zambé particulièrement personnellement ngai sans rival Pascal Ba Kolé na bénéficier ka mingi tango yaka kozunga ya zonga ka mapambo lelandaka ngai mingi. C'est pourquoi je l'ai toujours reçu parce que amemaka mapamboli ndeko zo numéro na ye ya téléphone benga ye o échoua et pas ya A o échoue et pas ya B mais comme ça n'est pas ya ZT Zambé ya maman je le sens au sala benga ye quel que soit ton problème quel que soit les cas que tu as. Je vous dis que je connais son Dieu ce qu'a Fukami Zambé a Isosaka ma bonne délit. Alors commentaire mais ya kosala ezate toye babiso nyoso amemeli biso message nini maman je le sens mon beauté mbote ndeko nanga sa rival bazola d'ailleurs message amemeli biso oui Nzambe atindinga na ibisa bandeko nanga nyonso ba Congolais bino mutu bozana mboka Kinshasa bino mutu bozali musika Nzambe atindinga na yebisa bino boye ete banga eloko moko te bolata eloko oyo babengi courage bolata Nzambe na bino na nzoto Nzambe alobi ete bakongole balata nga sasa ipi po ete nalakisa bango bon Nzambe na nga ndeko na nga bisiko zwami Nzambe atindinga na yebisa yo boye ete Félix Tshilombo akweshuwe te na bitumba ya este. Amen. Lobelanga mene na ndaku na yo bisiko vandi. Amen, amen, amen. Lobelanga na amen na salo bipa yo vandi. Nzambe na biso akosaka te. Nzambe akosaka te bandeko na ngai. To soutenir FARDC oyo ya biso. To soutenir mokonzi ya mboka na ba prière na biso. To soutenir mampinga ya Congo. Bien aimé ndeko na nga na Nzambe akosaka ngai te. Nzambe ona sambelaka akosaka ngai te. Ba témoignage ezebele. Ba témoignage ezebele okolanda ngo epa bato ebele bawo bazwa ba video na nga. Mena limina yipisa bino likambo moko. Nzambe alobi na bana na Nzambe ete tosala likambo. Likambo ngo tolingi tosala. Tokosala ngo semaine prochaine. Nakende kokutana na ba oyo baza concerné pona komema manifestation oyo tokosala Congolais nyonso bipai ozwami tokosala acte oyo kosala ete sango eyo kama na mokili mobimba ete tolonge ba Rwandais ndeko nanga nazo yebisa yo boya soki mobali na yo aza soda azana na este benga numero nanga na sambele na ye tocha ye bantibale na nzoto ekozwa yete masasi ya ba Rwandais ekozwa yete bandeko cause na biso eza juste eza kosomboka te soki tolobi ete tokolonga bitumba ya este eza lisumu te po Nzambe oyo nga nazosambela yebisinga te bayenge beni baza na Rwanda Nzambe alola akoprotege bango mpe akodeplace bango mais bino bapayen oyo bazoya kokotela biso na frontière na biso mpona bobotola biso parti ya mabele nayebisi bino te Congo oyo eza kana mpona baétranger te mpe Congo oyo eza Jericho mpona ntina na bino te oyo bomonaka Congo paradis na bino kana na bino tandis que Congo eza ya bakongole ndeko na nga Congolais bisika yo vandi nazoyebisa oka likambo moko Nzambe ajoli losambo akosaka te président Félix akolonga Nzambe ayebisi nga nayebisa bakongole boyi bomemama na mouvement ata moko te na coalition ata moko te oyo bazosala mpona batimbola président Félix nase Nzambe alobi ete coalition na bango ekolumba solo na minoko na matoyi ya bakongole nyonso mutu nyonso akozala contre président Félix boyeba ete bakongole bakoyina ye wana eza elobeli na Nzambe Nzambe aza monene ayebisi ngai ete mutu nyonso akoyina président Félix mutu nyonso akosala coalition na bato Nzambe abwaka boyeba ete na ye pe peuple congolais eyini ye c'est-à-dire quoi komeka kosambriye te peuple congolais tokende pa iboyi mouvement nyonso bazobimisa baparti politique tozoluka bilombe bakende kobundela mboka Congo ndeko na ngai ya kotumba esiko ovandi na bangomba na yo komona teke soki Rwanda ezeste bakokatela oyo ya yo parti ya ngomba lokolo ozalaka makasi te yo
este soki ekeina yayo siko ozawa na ngomba na yo ekokende tozobenga yo ndenge babenga jefte epa bandeko na ye bakenda kobenga jefte ya kobunda bitumba yango yeyindi yango tozobenga yo ya kotumba esika nyonso ozali banda koya zuwa nimero nanga benganga nakolakisa batu bakomemoye pa président Félix bino batu nyonso ezala mouvement ya bamaimai oyo bakosi bango lokuta endeko nanga sarivai président Félix abengi batu bakende kose représenter soki bakendaki wapi soki na Nairobi kosolola barebele baza wapi oyo barwandais baza wapi toluka ndenga kointegre bango bakota na mboka na biso batika mobulu oyebike bakeye komema barwandais mosusu lokola bilongi ya barebele ya bamaimai bandeko na biso tandis que naza na badepute onga nasambelelaka bayebi barebele wana bazobenga bango ke lobele biso pa mokonzi ya mboka bazwi bato mosusu eza mawa barebele wana batuwa makasi bakobundela mboka na bango baza na zamba ozomona zamba alobi ke président Félix ase souvenir na bato nyonso baza na prison bato ebele baguerrier babomba bango na prison na bokonzi eleka président Félix akende kobimisa bango zamba alobi baza na ndolo misusu baza pe na makala baguerrier baoyo bapanzana bakenda na Équateur misusu bakenda na bapays étranger zamba alobi bozonga bobanga eloko te Rwanda akozwa madela ya Congo de bana na nzambe nyonso totelema bapastere na yebi ete ebele baza na bango manfo po baza na baofrande baza na bango na badime mais ozela oyo bake soki manduki eleli awa na Congo bato bakopananga bakende eglize wana te mpona kokende kopesa oyo baofrande na badimi te mabele eza sacré mboka eza mboka na biso moko eza lisumu te soki yo paster par exemple ndenge nzambe ayebisinga ete 2023 eza bapaster eza baeglise nde kovote président Félix baeglise nyonso tokovote ye ça c'est l'ainsi dit le Seigneur nzambe alobi baeglise ekotomboka parce que Félix aza mwana na nzambe mopagano moko boye aya kodomine to kodirige lisusu Congo na turu ya Félix nzambe alobi nayebisa bakongole ke Félix aza na bâton de commandement. Vraiment, Fatih Azana bâton des commandements, qu'on ne puisse pas se distraire. Mama Jolie Losambo, Baza Bezo et moi, Liloba Yasuka, Okoki Koloba. On vous suit de partout, pe bambo tenabana nayo, nini oyo pesi. Na pesi mbote nanga, na bana nanga nyonso basutenaka nga, pona futa transport na koma na oyo esika, nazo pesa plus précisément, honorable Tunda Kasongo Prosper, na mama Jojo bisika bozwami ya bino mbote yango wana ndeko nanga Sylvie Ngoi na Canada bana na nzambe nyonso na Afrique du Sud ba Gabriel ba Enoch bino nyonso na pesi bino mbote bato intercession na Kinshasa na pesi bino mbote bino nyonso bato bosutenaka mama Jolie Losambo kwa ya koloba amataka ba transport na bino ebatisaka nga na bangomba nazokende kosambela mpona mokonzi ya mboka nazokende kosambela mpona bakongole nyonso ndeko na nga soki mobali no akei na guerre benga Jolie Losambo tokotindela ye bantibale na nzoto tokosambela mpona ya kozonga mobimba ezala za mwana na yo ezala za mokilo na yo ezala za nani na yo benga tosambela mpona ye yo motu mpo oza na probleme na ndako na yo benga tosambela mpona ye tozosambela mpona bato nyonso tosambelelaka badepute baministre bana na nzambe nyonso tosambelelaka bango me nalandaka nde motu te nayebisa bino kendakenda na cour constitutionnelle na profetiza esalema bongo président Félix azongisa badepute oyo bainvalidaki me natikala kobenga ata depute moko te natindelaki maloba epa mwana mwasi moko apesanga libonza na ye Dominique Munongo natindelaki yo video ke oza mwana nzambe batika koambrie yo epa bapoliticien nakuta ye na cour constitutionnelle akenda kotala ndeko na ye azalaki invalide lelo Félix oyo avalidaki bino bandeko nanga napesi bino mbote bino nyonso moto bozolanda nga tosimbana mabele eza ya biso na Israele bazobunda kino lelo bino beglise bovanda kino ke c'est diabolique yozela ere koyindela biso awa
tokomata na lola tokende kovanda soki oza capable ya kobundela mabele na yo te lola nde okokota bible ezali koloba boye à partir de Jean Baptiste le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Violence na nini na koboya masumu na koboya koyiba na koboya ekobo nde ekosala ete tosala nini tokota na lola eza violence toboyi kosala masumu violence pe tobatela pa mboka na biso yo moni ke oso obundeli mboka na yo osali lisumu eza lisumu te todenonse nyonso beglise etomboka ese revolte po nzambe akosaka ngai te na 2023 onga nazoyebisa bino nde yango bokomona beglise nyonso kovote Félix Tshilombo. Vraiment merci. Si tu as l'idée que 2023 oncle na yo tel leader na yo tel akoleka président perte ya temps de conjuguons nos efforts, unissons vraiment nos efforts pour que tout soutenir Bemutumoko, choix Nzambe Félix Antoine Tshisekedi. Et si vous allez découvrir le bas béton, alors c'est par là qu'on met un point final à notre tronche. Le numéro de Maman Jolie, le symbole passe au bas de vos petits écrans. Appelez pour plus de précision et pour plus de détails. Pour Nakosuki ça, dans le Bikombo 3 fois Bahati, na Suki Kakawana. Tokudani mbala ya simu.